Ete Sebani. Coucou, coucou, mes amis. Bokoto koto bomi abonné par Kilumbu Shembo TV. Masolo eza kitoko, masolo eza wow. Ya boye bozwa wapi? Ni shaloba pe pona ni pona YouTube ya ndeko na oko. Fani ka kimia boye kota loba bamona. Oh ni shala rose. Bosabone, bosabone ebele. Na Harriet Kilumbu Shembo TV. TV a ndeko na bino bosabone bosabone tolingi bino mingi. Bye. Bye. Toza mingi ta koloba masolo eza kaka ndenge wana. Toza mikolo na masolo ya Karine Mokonzi libala na ye tozo préparer bokomona émission ya sika tosali na Nisha La Rose na Maxi. Maxi yaka bamona mpe poloba mpo na chaîne na yo mpo eza nango Facebook eh. Nasi oyo oh, mwana na biso na Maxi pesa bango ai lobela ata na anglais mpo bami abonner na chaîne na yo. Hi guys, please subscribe to my channel. I just started and I love the support, so please do support my channel. En tout cas, And my channel is called Maxi's Room. Maxi loba mpe na lingala mpo bato mosusu bakoka mpe anglais te ata ya mabe loba kaka problème eza te. Nauti obanda YouTube na nga kala mingi te and naosepela soki bosungi nga boabone, bolingi bolakisi baninga bafamille. Amen. Esepelisanga mingi. En tout cas boyoki ndenge Maxi mwana azoloba o mwana na biso ya kati aza mpe na chaîne YouTube na yango YouTube ne kombo na yango ni Maxi mpo nga na répété yango. Kombo na yango Maxi's Room. Maxi's Room nde chaîne na ye, chaîne na ye mwana moke boye soki akomi na ba création na ye il faut mpenza to soutenir ye bokoto koto balingaka Henriette Kilumbu Shembo balingaka Nisha La Rose bokota mpe na chaîne na mwana na biso bomi abonné masolo eza kitoko masolo eza wo biso toza na kati ya Australie après paradis eza nde Australie Nzambe asalaka Australie première monde yango nde ozomona tokesana ba air monde ya kitoko monde ya simplicité bazalaka na polémique te soki bomoni lelo totio na masolo totie ba Karine Moskozi na masolo na biso na Australie c'est que Nzambe mpe aconsidere yango masolo eza wo eza kitoko en tout cas Nisha aloba liloba no asuka po tokende na suka mama La Rose. Na loba loba te parce que tolobi tolingi bino mingi bandeko na biso Nzambe azala na bino. Bye bye. See you, bye. Bye. Love you. Coucou, Love you. Mama. Maxi kende kokatela biso yo nde ozosalela biso makambo mikolo. Mikolo eza kaka Maxi mwana Marceline Kabongo na Ejide Moka noko na biso.